conduire balai na bango. Azali koyebisa biso chaque fois okopie oyo amate. Mais ce qui a mappé ezali ya koéduquer biso comme grande sœur. Akolakisa biso nzela batambolaka bokonza. Si moi lelo na yebi makambo nzambe c'est pour Mama Shako. Ye mutabana memanga ba reconnexion, ye mutabana memanga na bisika oyo pote tozala mkate. Nga mukola yo kakanga na osala théâtre ayaka obetaka. Kabanaka ngo na salle ya repère. Ayaka obetanga makasa yo kokuta na milieu oyo te. Yo misala na yo ko bandikondela pona libota. Effectivement malobo ya loba ya oyo ekisa makona. Depuis mardi, tu auras qu'il y a que Mama Shako a tiré Shako, tu auras qu'il s'en va. Qu'est-ce qui est arrivé? Mama Shako, il y a bali, ça m'a malade et ça l'a quitté. Ceux qui te battent, ils sont nés, ils te battent même la famille. Il y a la personne qui a un problème, il y a mion. Le problème à mion, on est ça qui va opérer. Mais, on va regarder pour pas que ça y est programme, on va opérer. Ayaki kopé la mine akei na HJ pour pas que les kolongola mine alongola mine misatu mala moko mais après na esali moi 2 semaines mais malgré cela la balongoli azalaka OK malin maintenant ta balongoli mine azala nzoto makasi azokupenda kwa zoki kasi azaki kolia azaki ko sala makambo to mama sala abane pe ko tourner po samedi la tozalaki na ye abane ko le tournage na DSMP abane ko le tournage mais azalaki la mso kalbi atingo etangana la mso kina soka mtu kwasi na soka koto passe bablo kwa ndenge wana la mso ko bila anti inflammatoire nde abane ko. C'était le samedi, dans la salle qui n'a pas fallu que l'on dossier moko ya enfant on a vu ça akufaki na asabana ça na mine. Ndé tozala qui na yeto kei mais to kuti déjà ma chef famille ba keleki réunion. Kala zongi qui est pas zongi. Mais tozala qui na programme que dimanche to ke dekota la nani. Oya kufela ki papa sila. Ndé to programme sila ayaka utala biso de temps en temps la problème na biso ya doit malade si la tigre la biso de ça qui est programme majeur to comme dimanche il peut ajouter que église à côté que église est pas d'ailleurs à mini biso peut ajouter que église fallait après midi to kutani bon a bengi mamani il pas comment au salaria mamani a bengi yaya olobi nini alobi nazo avant wana abana kolamba ne abandi kolamba ayoki kingo selika akangami ko yoki pasa bengi mwana afanda kana emili alobi masenga ayebi ninge sala ka habitude esila ba maseye esili continue kolamba mais kolobane bane ko malu abengi mamani abengi yaya kasolobaki tozokende kolobaki tokokuta ne pa yaya mususu yate yoko yezo kwa sala victoire tozo transport mais ndenge ozomona na te ye alobi nazoka bien te bino bokende kosolola na sila abi me nazoka mongongo na ye azoloba bien te mpe apase biso ndenge basolola tobengi lisusu alo ngabi mongongo na eza kilo tokei mpe tokuta na sila tozonga nga nazongi na mandako tozonga nazongi na mandako ekomi bafeur 21h liana nga mopali bafandaka na ye abenga na telefone alobi Chantal sala lobi na tongo oyo anoki ya kozwa mama okende hôpital po mama aza bien te nga bi d'accord esili tofandi na tokande après wana ekomaki azoloba lisusu akomi koloba maloba azoloba ezobima te bamemi hôpital bakomi na HJ batransport bapesaki ye nanga na oyo toyebi te basali examen na HJ azalaki na nani na HJ nayebi azalaki na Jolie azalaki na copain na ye azalaki nayebi te soki na Adamo wango nayebi te nayebisa nga bato bazalaki na moto me nayebi Jolie azalaki na Adamo bakei basetotement bazongisi bango ozonga bazongi na butu ndenge elekelaki nyonso na kamera yocheka mikoti Chantal kolala te lobi na tongo oya kozwa mama okende hôpital tongo petani na ye kozwa mama hôpital tokomaki na HJ bon ba 9h koti depuis 9h moins tokomaki mpe na ye akei po balobaki pa ya na tongo abandi koluka po abimisa nano ba résultat ya examen basalaki na kutu
amata akita azo alekisa asala koti 11h ba résultat et na ba résultat esika ba kobimisa résultat mususu papier ba kokoma rapport mususu abanina likoluka siko esika kobimisa su papier wana papier et kobima aye koya tala na su papier na su pe résultat mais médecin ya koyamba ye azate balobi ba médecin qui na urgence ba médecin no so basana na réunion abi ye pas lobi qu'est-ce que l'hôpital ma pese numéro à docteur moko abengi l'air abengi to bana ke lobi docteur on a fait ce cas là qui nangana yo to yeni si que il fallait akoma papa de ko papa 14h moins maman dipeni aye ko koma wana alali na ban pendant la ban pele ya ban bon ba oyo ya ndenge ya biso ya sikeke ma chaise wana batia na réception ma chaise na bango hôpital bazela bambe tout peut-être ngana yo OK vas-y siko un moko albengi asali azokuka siko malobi so bimanzi le mama bipendo ya tuye bon bi kopene abite azolanda kana kubisa bani mwa yesu ko ebiso bebi azolanda mu wapi ko alinga mama bipendo ngala ndai asengi mastabasi papier na bik tozalaki na mama beya artiste na basala encore azubi akomi azana urgence les maman bipendo na urgence on est là qui une urgence akuta qui était pour y a ça la banda zone ko téléphoner pour na docteur wana aya noki 14h donc fandi docteur wana yeko ya ayeko prescrire ba sala sur examen mususu wana azena ko se rendre compte que na examen ba sala ki na yesu ko to lalisi alala ki na makolo na ngao après quelque temps bayeko ba aya ne pas sala l'examen ayeko to et comme maman c'est maman tellement maman fait le fort au télé aussi surtout le côté de ça n'est pas souvent maman fait un effort pour que tu fasses des to bengi be infirmier pour ça te cherche avant ça maman peut azaki na azu appel moko il fallait moko a bengi pour appeler numéro ya chic ayeba ki mengo bisala parete akoti na sali ya infirmier là akona sala ba infirmier na kanda nyoso a se démasquer na ba ni wala ko ba yeba ki te alongo na kanda nyoso abi ko bisanga numéro ba on ba eh mama bipeni ba bibisa numéro esili ayo tuna mama chaque fois qui bandaka po abal e koma ki siko azoka ba ligne na kingo to soit que chaque fois que ligne banda ba yaki banda no faire bo yamba bango te le bango siko ba mama bipeni ba paniquer ba bimi ba ye wana et ça dit siko ba pesa chaise roulante boya la chaise roulante ba fandisa ye o ba saka la chaise roulante moko et kendeki ba kotika malade et c'est comme maman fait don de fort bandi ko bundala ko telisa ye ba signer la ma koleza ye ya ko benda na ye ko mona oui ba sala chaise roulante moko ko malade mususu pasaki pemeni liboso na biso maman na papa na ko ba ye vraiment na lit roulante ne ba zu maman na ba mini ba fandisa le hôpital moko ba chaise roulante moko de to ba bendi ma koleza benda na mabele bo ba koti na sala bo o ba kele pour pas prélever makila et s'il va juste prélever makila ndé ba yebo na chose roulante ba fandisi balobi o koto kuna bata covid maze mingi bino mama bipenu na bon les cancela ya sima bon mama bipenu ba ki o mema yebo ete malamu go luka zelo zaka si o mena salle d'urgence baluki a aussi ndé ba ki ya ko ba si de l'école de la médecin a consulté à cette consulter je ne sais pas ce qu'il y a qu'on a rendre compte de l'examen parce que na beaucoup là je ne sais pas la salle ordonnance il faut pas traiter ça fait de finesse donc comme il faut là to ko le faire 15h na 15h banda ba komi ba sali ba prescrire ba médecin ba médicament ba kefuna ki na pharmacie ba récupérer ba ici kuna pe toute une longue histoire papa zela moi na moi si mususa yaki pe na malade alors biso ko bandi bo dans la passe mama bi pe télé ma ke ba mo toza na une chance mama bi pe télé mi lisusa ke kuna ay ça biso donne une chance mais finalement ba otete l'air de ba yo bi sakisi je vous dis devant Seigneur na misu na ngana mona ikisa moté na yebi ya moté
bakei baye na kisi abosanaki depuis carrière akomi lisusu bakoti kuna mpona kozwa pigarene bitune problème baye nango vers 16 heures nde bapesi première soin. C'est vrai, banda boyaki na sombre. Banda toyaki 9 heures. Vers 16 heures, nde bapesi ye traitement. Bakoti esili kopena ye babimi babengi nga Chantal Bia. Nde bandi koexplike nga o omoni topesi ye traitement moyen il faut tosala suivi nango fatigal. Natuni akoti hôpital alobi o te tozosalaka suivi soki tomoni ekomi normal akozonga nde lobi na ton bonga bi d'accord nga nazongi na ndako na se préparé toya kolala epuis na effectivement nazongi mpe ndako toye kosena ye mpe kose préparé toza papa depuis bapesaki 16 heures wana butu mobima eza kaka soki olingi bokota kuna babongi bolingi bokota babongi ata novalgine oyo toboyaka mama ye bobayambaka biso ata la première soin basali yo perfusion ya moke kuna ezalaka te donc alalaka mambo ya famille moko te ye moko s'il vous plaît batikali mpe kopesa soin moko te kaka oyo bapesaki na 16 heures wana ntango yo okotaki kuna ntango yo okendaki ntango oyo kozonga wana baboyaki okota na chambre bazoboya donc tozokota na moyibi okuti ye kaka alali ye moko so osali mamwa mouvement basali baza te na distraction okoti mbango tali ozonga kaka bongo ntango mande kokota etani ezali ndenge nini etani ayeka ndenge ta moko monaka alali azolala mingi le kote oyo banda osali pasi si tokomi ba 6 heures nabandi ba 7 heures belle sœur nanga tozalaki na bi Chantal so tofandi awa toyebi eloko ezonga tokota sikoyo na makasi toyei kokota biso lea batiki vi tokoti sikoyo na makasi nde tokoti ye alali pembeni mpe akoye lere amoni nga sikoyo akangi nga na maboko abazo asali nga sine sikoyo belle sœur nanga di bon prier bandi prière bandi kosambela mpona ye masambeli nasambeli me na claire nga na osambela azondima oyo ezoconvaincre ye osilisi prière natiaki telefone nango likolo ya lii mosusu nangi nazwa telefone belle sœur alobi te nga na ozonga mpe ndako naluka biloko moko ya mike oyo tobi neti basongo mpo nazomona komplike sikoyo ye akanisaki nga mpe na okende namoni akangi nga na loboko apusi nga epai na ye abandofini na nga awa afini natuni mama qu'est-ce qu'il y a alakisi nga sini ke alinga suba natuni olingi osuba andimi nabimi na libanda nakuti infirmier moko bazobenge Serge lere alinga bato natele papa yaka aye nabi eske nakozwa po te liboso natali na bali wana mpo nayebi na urgence batiaka bapo natali na li wana ata po moko ezalaki alobi nanga mama nazoya akei lere ye akei ndenge banda tobandi interview na na ye te siko infirmière azalaki pembeni namoni na biso akonstate ka women akoti abandi olata bagan atuninga mama est-ce que tokoki tomema ye ake osuba na toilette natuni mama eta ya motu yango ozomona yango te oyo nakotokotombola ye akosala akende osuba na toilette nde mbala moko asalika azosalaka basi nde na façon aloba na biso ke nasi nasubi na ye natomboli litra namoni ke asi asu nga na esi bango kasi asubi asubi na fiere nyonso bongo siko eske olatiki pampers te natuni mama ayaki mpo na pampers eske ye ndenge ayaki onaki mpo na makolo pampers ayaki mpo na pampers te eske biso tokolemba kosomba pampers sikoyo mpe sino abina somba pampers yango alataki robe naza na robe nakosenga robe wana bofilme yango mpo j'ai beaucoup à dire azwi robe wana nabi na robe oyo eya bilamba eya tochange nde tolati pampers tolemba kosomba pampers te là tomandaka na discussion ya bandoka abaluki lisusu cette façon azobenga nga na pusani asalisi te tobalola ye cette partie ça me fait très mal na pusani nameki kosimba ye nabalola ye nakoki te
Et infirmier, on n'a pas eu à pousser à l'équipe de l'autre côté. Assimilé. Pour ballonner. Vraiment, ils ont pas. Comprenez, fidèles téléspectateurs, comprenez vraiment. Tous en direct dans la télévision, vous comprendre. Émotion, donc vous comprendre. Voilà, maman apaise-toi. Je sais que ça fait mal tellement. akangi miso abandi kosala ba conviction après abandi mingi ebandi lela fulufulu ebandi obimala tayebisi mama kosala nga boye te mama koyokisanga soni te mama koyokisanga soni te mama toyokanaki boye te olobaki naya kotika yo me olobaki naya kotika oya libela te mama koyokisanga soni te koyokisanga soni te mama ebandi kobiba ezalaki ya moke ebandi obiba yeteli infirmier wana nde amoni ndenge wana bibi na couloir akuta amoni docteur moko abengi docteur ya kota leta komiyaka docteur wana ye koya asali ate forme uta koreanime ya telemi kaka est-ce que bino bokokai kotia ye na oxygène te ale bomema ye bokotia ye esika oxygène abandi kobundana po bakende kotia ye esika oxygène yalaki babimisi mbeli bayesinga mama toi tu sors bitika biso tosala mosala na biso nabimi na nga libanda le nabimi libanda nabandi kosambela nabandi koyebisa j'ai réclamé à Dieu na modele nyonso oyo nzambe akoki koyoka nayebisi nzambe nasuka nayebi te so basefere basali ata ba 25 minutes bia 30 minutes fille wana ayaki na malade nabandi le docteur yango abimi aye kotuna famille ya mama chambre nde fille wana abimi bango mama yaka baobenga naye koya ye pe abimi tokuta na porte ayebisi nga oza yo question wana nde etikaki oza yo moko nalobi ye nazanga moko oyo towana besoin ya makila po ifo tozongisa makila mais mwana mobali nga la bible problème eza te j'ai pris mon téléphone nabengi grande sœur nanga ya te yo awa bazosenga makila po bazosenga makila bakoki kozongisa makila te tozotela tokoya tofuta ata descendre tokofuta loba na mama bazongisa makila ye pele ayoki nongo ya saprete akita sikoyo esika bazwa grande sœur mosusu bongo baya mbala moko le azoloba bongo mwana ya grand frère na biso sikoyo ya mobali mpe azoya docteur wana banda simbaki telefone aosolola na telefone mwana na ngai wana mobali akelemi pembeni na bandaki ye azosolola na telefone papa asali ata 1h30 azolobaka na telefone asilisi abandeli mosusu azoloba soki papa ye moto abandaki koyebisa bango ke mama shako wana hôpital akufi eyebika ye puis après aye kobaluka aye kotuna nga mwana yango yeyo nga nalobi te avant kutu wana tosali tokota garçon ayaki na réception o te mama bokota kuna te tozongi nde aye kozwa mwana wana bati bakoti sala yango tala twati asololi masolo osili nini nayebi te sikoyo namoni le bakokende olong mpona bavito ezalaka na porte molongo wana bazokende nalobi ale mosusu asenga azangaki asala mpe diminution a 100 yango na babengi kakei bazongi quelques minutes après namoni abimi nabandi ayebisaki koyebisa ye te po mama na bino wana tozomona ye aza matata mais natali ye na miso namoni miso ne rouge natuni ye qu'est-ce qu'il y a afandika o te il faut papa leka damoya po bazosenga bana mibale ebona c'est dis moi la vérité si tu dis pas la vérité t'es giflé baoyo bayebaka na famille naza na tolere mbala moko atalinga ti asiminga oyo yaka tokita wana tokomi ba 8h non tokomi ba 9h ti tokiti tobanda obima po tobima esimbela simbenga je komplike aza lisusu te oke na kati kuna oyebisi ye aza lisusu te bosala noki boyebenga corbillard boya kozobemela bino nalobi ne nde tozeli papa esali ata ba 30 minutes nde tomoni telefone ya mama eleli
te nazosilisa nefona bimisa ona na kopesa ope masiko nasilisi tomoni bato bakomoya bato bakomoya nde bato bakumi koya nde bayaya mpe mosusu kutu konani le ya bengi oyo tonzo koma mashoko akufi wana bato ya poto basi bayebi makambo nde baye kozwa babengi yo mama shoko akufi alobi te azali tozokende hôpital tozokende hôpital nde na nzela le bamoninga na libanda nde babango bakomprendre ke bato baye kobini moke te avant kutu bango baya papa elombe abengi na telefone ya mama shako azwi mwana oyo nani ye abifunga mwana mama shako makambo na yo eza asolwa abi na nzala nzela na zoya aye koya akoti le akuta akoti alibana biso te akoti toyekoyoka tozozela elombe nde abi yo elombe aza na kati naye kolanda bango na kati po bakotisa ngai ezalaki tout un problème naye kokota nakutani na bango abi c'est fini tobima tosuka ndenge nini tokomema corps baye komema corps o batuni cinquantenaire place eza te batuni ngale mo place eza te nde babi baye kodeside babi bati otyai na kinoise bake kinoise babi te bino ozonga ndako so toyeka ozonga ndenge bakomi na kinoise babi place eza te tellement bato nde bazalaki mingi bayesi bango moni nde bato bala libanda mpo so tobi so place eza te tobima na ye obeta problème Côté la mission. Topesa tambote. Mamani. Ouais, s'il vous plaît. Tozoboya mbota maboko biso toza bakretien toza bakretien balade ezali ndenge bato bazoloba kasi na biso bana na nzambe eza nil essence naye vraiment kotala bino naye na bolingo na yesu kristo nzambe oyo apermettre likambo oyo ekomela biso na famille nauti kozala na mama nanu esali 2 mois te mokolo tozalaki na mama Shako rendez-vous ezalaki mokolo oyo bamisilima masasi ebetaki awa nabengi mama Shako na telefoni alobi mama tovandi ya tozozela yo ayebisi nga alobi ete paster lide akanda bopatiente mokie na zoya ngai avant mama na nga bota ngai mama Shako abandaki kosala déjà théâtre baboti ngai nakuti mama Shako azosala théâtre eloko na koyebisa bino mpe na kopesa bino comme conseil bozala motema monene pourquoi nalobi motema monene mosala mama Shako asali na mboka oyo bokoyamba bato ndenge na ndenge ndenge omoni nga na kiti boye boyebi te nani atindi ngai naya kotala bino mpe nani atindi ngai natala esprit na bino koma bozomemela likambo yango mama Shako aza mama oyo apesi chance na moni grand terre na ngai yaya boni oyo yaya na ngai amoni kokola na ngai
ya route bongo te yaya yaya oyo na botami yaya pardon bima pardon yaya na ngai mama na ye mutu abokoli ngai mama lokadi tovandi na bango lupangu moko wana nanu nga na sui kutu makanisa kosala théâtre te na aveni ndona bango soki bazobetela biso masolo balobi omoni mama shako wana yaya na biso mama na biso famille na biso nandimaki teke na kokuta ye awa me ndenge nakuti ye awa natondi 100 000 nalobi ete nzambe aza malamu apesi chance na mwana nyonso oyo abandi théâtre lelo tomoni bafille ebele bazosala théâtre bazwi na lolendo popusa na pembeni na ye bo eza likambo okopusa na ndenge nini me mama shako obanda lelo obanda lobi oya sikoyo akoyamba yo mpa kosola na yo akokanga na yo foto mama naza na batémoignage ebele ndenge omoni nga na yawa bajeune fille oyo babimi lelo nasolaka na bango te mpo baza na buzoba makasi problème eza te nkolo azala na bino abomba bino c'est le pasteur lité akanda tozolela mama shako bisika nyonso même na kingasani ya suka bazolela ye na poto bazolela ye partout tozolela ye kasi likambo na biso totika na maboko ya nzambe ata osali yango na nko ata osali yango na kimutema mabe nzambe aza juste wana nazwi yebisa bino nzambe aza juste tozalaki na posa na ye tolembaki ye te posa na ye esilaki te tozalaki na posa tomonaka ye po aza mama ya bana ebele na leli butu mobimba nazwi bavideo nazwi bafoto na bandi kotala ndenge tozalaki na mama shako na ye minzembo komona na esi Maman